Même à ta chef, nous avons un sucre, c'est un mot d'ordre. Mais surtout la présence alpha, on est partout, na ba publicité, na ba théâtre, na ba tout sous, na ta la gaël est pas présent na Bodoya Rock que je salue, ya na lingara mingi vraiment le sac au bisiko zali. Na mona que 3 jours na donc ça veut dire à Suno Libino les princes de rire. À quel point ça n'est le meilleur na ba groupe Moussou, c'est ça. Si photo ba vérité. Il y a le bureau que na ko benga to banda ba répétition ba to benga net dernièrement avant de to kutana nae na ndenge to si sana ba pièce ya kala le kana bien na ba chaîne on soit tala ngote. Boulé ça va veve tout comme ça. Le programme to ça nango eza le 27 décembre tout ça là ngo déjà année. Ils ont mangé avec les orphelins. Ils ont ça là na collègues nous sommes kufa bana na bango batika. Par exemple qui a bindé les arbres. Est-ce que boluka bana nyonso? Est-ce que vraiment tout quand c'est luka bana nyonso ya artiste ba kufa soyons sincères. Ngana yebi ke so ke komina na moma wana abanda ko ba ke mutu nyonso to yebi ke côté na bango comédien mo ba kufa tika bana ayila ngaba kombo. Yango biso za na banza kumponda ba MK ba lifulusi ba kenda biso kunde tuluka bana bango nde topisa ba kongo na bango na Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya KTJ Culture Africa. Merci beaucoup na rendez-vous na biso tozala kanango chaque jour pe na ba invité bosenga biso tango nyonso toyeba ko respecter bino ba fan na biso avant na banda émission na ngai na kopesa mbote na mon boss mon papa Bishop babi moto na Nzambe l'homme de feu hein na pesi mbote na bayanga ba o nyonso balinga joli walelo de partout biscuit sur bozali. En tout cas abonnez-vous massivement sur notre chaîne KTJ Africa, KTJ Culture Africa hein? Abonnez-vous massivement. Nazanga mote na plateau na ngai na yebike na sima caméra bazo fongola nga plateau na présenter bino invité na bino bosengaki ba o ba yebiete ba ko découvrir na plateau na nga ba o ba yebiete c'est si reza bato basengaki. Bonjour Mama Banzo. Bonjour joli walelo. Ça va maman? Oui, ça va Nangolo Nzambe. Vous allez bien? Oui, Nangolo Nzambe. Nangolo Nzambe. Parfois non, basengaki yo abi tellement au bungi vraiment na marché il y a longtemps ba mona ba artiste ya les stars de rire, il y a papa Nabiso, les princes de rire. Il y a papa Nabiso, Dauphin, papa Lokuli, il y a Tika Biso na président Nabiso Ngalufa. Ndeni basanga groupe ezan ndeni. Basanga groupe ezan na ngwa ndingwana, ndinga ya kini kaka ba. Ezan na ngwa ndinga. Ndinga kini kasi. Groupe mnene bon e koma ke ndinga kini. Mais bino bozali de partout, bo na oteka matina ba internet. Et biso to bozaka na producteur, maman. Bozaka na producteur mais to kota vraiment internet ti. Bokota YouTube. YouTube peut te kota te. Bokota kanga na mona bino. Ce que mon abisso monta kota sur la YouTube te pour poser moi le baki avantage na désavantage à YouTube ayebi yangote moya kota na YouTube ezati. Producteur a produisa bino est-ce que ko yeba eti lelo? Oui, producteur na biso comme Placide Mungwele na PC Mbote Bisika Zali. Vraiment, merci beaucoup. Nayoya Placide Bisika Zali, vraiment les grands producteurs. Merci. Producteur wa Salabato et Belé. Les loso ezana ba star musubana poto c'est grâce à Placide. Merci beaucoup. Tout ça évolue ce qu'on est ni groupe ezo évolue ni maman Banzo pesa biso na nouvelle formation ya groupe ya Prince de Rire. Groupe vraiment et moi temps à ta répétition tout ça la tête tu vas ni vani mutu mtafanya na kwenda ina na minitio tuzoleka me ba pièce bazotia izaka auto sala ya kala ka tuzaki na mama nzoto bikie na mutu ko minene boyete donc tout ça la pièce moko il fallait qui est la mais si ce go ce qui na 2 ans wow comprendre était tournage aussi la tête donc tout ça ce go
moto na moto vana ndako na moto otayela ekolo troupe soki akoloba nini bia osala nini. Mais depuis Papa Lokuli atika biso nani azwa place à Papa Lokuli azwa charge à groupe les princes de rire. Alors lokola groupe ezalaki ya bango mibale lokola moko akufi moko na nde atika na relève makambo nyonso. So tolingi toloba malamu tondimbolango mpena malamu kitoko mpo baabone na biso ya KTG Africa Culture basepela tokolobaki seke moto atikalaki na nsima ya Papa Lokuli azoza vraiment charge ya groupe te yango nande groupe ezolala. Peut-être là makambo ebele toloba sikoyo nini peut-être là makambo ebele. Mais dis-moi toloba topesa exemple président Lombe atiki groupe président Lombe azopostuler hein mon président en tout cas tozo souhaiter yo ba bonne chance président Lombe na élection ya tour vraiment président Lombe tala kaka yo nzambe matcha maboko kende liboso esimba. Merci beaucoup toloba siko président Lombe ndenga azopostuler boye ezalika munene pe ya mboka mipesi mobimba pona osunga gouvernement na biso ko ya lobby na 2024 parce que asundoli groupe na e siko ya biso peut-être ya biso siko na ya bino nani s'il faut citer les noms citer hein parce que merci ya biso siko ko le groupe na minute nde za boy ko le groupe za président Alpha de yende sika za na bendela makambo nyonso tu na minute loko ya bengi na nteke boya poto répéter muta ko bimana ndako à part président Alpha nana za na simana parce que groupe za ya présidente ezana bato musu balandaka sima bakonzi bazali. Après président Alpha ba biso toza ba chef à groupe ya chef à groupe de biso toza na pona ko former bato pesa de répétition chef à répétition maman Mabanzo hein siko même ata toza ba chef nde toza na siko tozo c'est un mode d'ordre. Mais surtout total la président Alpha na omone partout na ba publicité na ba théâtre ba tumususu na tala gaël pas président nga Bodoya Rock que je salue ya na lingaka mingi vraiment le sako bisiko zali namuna ke 3 jours na donc ça veut dire asundoli bino les princes de rire à que pesa na le meilleur na ba groupe mususu c'est ça si photo ba vérité ya lobira ke na ko benga to banda ba répétition ba to benga neti dernièrement avant hier to kutana naye na ndenge to si sana ba pièce ya kala le kana bien na ba chaîne on soit tala ngote kala te na bozo le kana chaîne na biso TV batu nyonso wana za zando wa batu nyonso ete ya monde le kambo bozo le kande kuna na ba pièce ya kala bino moko etanke ba grand artiste yesa la bino ndeni ko ba image mo ya kala o tsholo bango siko ke à l'époque ozaki na kutu moi si mo ya mokie mais lelo tala déjà au pesi moi forme mususu mais bozo le kaka na babiloko kala vraiment est-ce que zo déranger binoté et déranger ka dernièrement ko tout temps on ponga na ke na otika ya su flash ya mona biso mwana moso za na reception abi mama tango uzako sa uzai penza bana mikie po uzai ntoto mikie ta leso ese boko tia ba pesa sikate na yepe na message na yesi ngai président tala ndenge bazo babola bote tokosala kaka bosiko bozana conseiller groupe te ou conseiller président bo bino mo bosoli na ye après ya ke ya memi message pas président te tozana conseiller groupe te mais ça c'est quel groupe conseiller groupe ezate maman Mabanzo artiste munene hein merci ko tobeta no liso lelo banzonzinge ye mère na ngai mama Mabanzo na musala na nzoto hein banzonzinge ye est-ce que vous ba appel à banzonzinge te Wanga na boso pona ngana ko lo baboye biso tango to bandi théâtre kandi ngozolo bana ndena uti ko lo baki dozaki na producteur Placide Nyongo lo biwana to kota to yebaka manzonzingi to kota ka nzonzingi te parce que tozaki na producteur oyo aza so to sali filmer aki ateki na poto aye dozilo kwa ba salaire sikolo kwa to mikota ka nzonzingi te ba producteur pe belé ba bi pe biso te de moyen pe muta benga yo ke yo na za ko sala nzonzingi azati ndito vandaka donc banderono ba yebi ote tolo te ba producteur bandeko ba yebi ba producteur lelo producteur azala lisu te ba producteur comme gra bino mo ba artiste vous créez ba chaîne YouTube na bino et puis bozo produire bandeko na bino maman Mabanzo un jour vous en a posa ko créer groupe na ote pour talent ezali te na kanisa na pona ngoti na kanisa na pona ngoti ko sta groupe ya facilité to mo na groupe mususu
osali pièce eleki na télévision yo moto bandaki histoire ozoyeba te ke obandeli wapi ozosuka wapi histoire ekokoti ndilo okoti na zamba ozoyeba te na bandaki wapi ozosuka wapi. Non, ce n'est pas possible mama mabanzo oyo kokoloba bongo te parce que okosala groupe na yo oza na moto akoma scénario pasali so yo oza na tente parce que yo mo moto moko kozwa charge ya groupe mobimba te c'est ça. Hein? Donc yo ndongo za bon ba œuvre na yo ko kabola ngona batu te botika ta pa bana mususu o former bana te loko nazana na groupe o nazana na longwe te mona que nous ça. Ah d'accord. Aux ana groupe les princes du rire on a longwa mais à part les princes du rire aux ana groupe musu évoluera te après à part prince du rire za ka ndenge baninga zo ba to zana na fondation to kanisa po ya mope. Ah d'accord yo poza moko ya bato kanisa donc Bambote belé na président JP Massamba. Mon président, mon papa. Groupe théâtre les Alines de Tokenda Sukoyo. Vous avez évolué bien? Oui, vous avez évolué. Na PSP Mbote belé na chef à répétition Doudou Soupe. Ah, Doudou Soupe, mon pote. C'est la répétition. Pour nous, on a quand même un rôle bien. Ou ça là que maman banzo appelle ça les meilleurs. Na musana eh. Talaga place nous surtout ngana ko kende moto ayebi ka ke non oyo aza kabili na musala mfai bake na ko pese po ayebi ke soki na bina tia ewana na ko nyoko mananga te ko action coupé to so bina pese na seka ezabu awosana donc ezabu bozo gagner quand même na groupe wana na salaire na mbongo bozo gagner na théâtre na eza groupe nani atokanisa ou bien eza nzonzi moko ba artiste basangani basungana et tout comme ça eza groupe atokanisa groupe atokanisa ça veut dire que tokanisa na mbongo eza fondation e bandi lelo te na mbongo c'est que mama banzo bozo bénéficier na vraiment bon tenir de ça ce qu'on va appeler ça mon président na idée à côté ça na maboke na maboke TV et que na maboke TV pour na maboke TV bi que so ki na maboke TV. Moi, je suis mais toi, quand c'est sur la chaîne YouTube, ils ont déjà foutu à la mort. Oh, mais comment on la chaîne moi évolue déjà à YouTube, et puis chaîne à tout canisa et foutu en bon côté. Nane ba no futa te po na ndondi mangopo na yebi ozobanga koloba te ba olobola yo atokanisa na yebi jibe masamba très bien donc ça moto a mesana ko partager na bato. Donc ce que vous avez bien que vous bandi ko futa na limite ya ko ça na poche na bien solo. Si na bien très bien. Azwa charge na bino bien? Oui oui. Pesa biso na programme to kanisa to yokaki bozana moi makambo ko sala et tout. Boulé ça va veve et tout comme ça. Le programme to zana ngo eza le 27 décembre tout ça là ngo déjà année ils ara mangeons avec les orphelins de tout ça là na bana ba collègues nyonso ba kufa bana na bango batika président ba ki abindenge za est-ce que boluka bana nyonso est-ce que vraiment to quand c'est luka bana nyonso ba artiste ba kufa soyons sincères ngana yebi ke so ke komina na moma wana abanda ko ba ke mutu nyonso to yebi ke côté na bango comédien mo ba kufa tika bana ayila nga ba kombo yango biso za na banza kumponda ba MK ba lifulusi ba kenda biso kunde to luka bana bango nde to pisa ba komona bango na fondation mais boluka malamu te mama bando fo luka mwa mingi parce que tozo yoka ba message pezo komela biso bani belé ya ba artiste ba kufa balobi par avant jipe masama wanda ko luka bana ye moko azwe vraiment na bandako mais to ebité fondation za raso eza no mukie au moins na mutaza ko se pulmoner lelo so fondation e munene bani ko futa peut-être mutako motala pe qui est moko donc balongoli ba dépense musu c'est ça temeneti mama oyo ayebi ke azana bana ba artiste o ayebi ke ba komina no pa ba kendara na manjo na te et ce que bengi JP Massamba ke ngapi na zana ba orphelin na ba orphelin il faut maman wana au fait ce qui peut-être a bengi non parce que to yebi ke to sala nini moko ya hôpital ya pona ko kozwa pona santé na yebi ke zana ba mama ba veuve mususu président a contacté bango déjà on a cadre bana wana ke bana ba kende po eza bozo zo ateli obela te chaque fin du mois ça on peut sambongo oui mais azwa charge wana que ce que moi na beli yo kende na moi ye moi comment ba kamba ye moi le futa bambongo na si
message no opesa na ba maman bavanda na ndako oyo bazali basi bandeko na bino bakufa batikela bango bana oyo bazolela ke basundoli bango message no opesa na bango pona lisungi ya tokanisa. Vraiment lokola tata mwasi ya bana lokola mama kulutu ya bana lokola mama leki ya bana lokola ndeko ya mibaye na bino oyo bakufa lokola ndeko ya basi na bino oyo bakufa toza na fondation monene fondation tokanisa po bit nango eza mpona kosoutenir baveuve na baorphelin yo mama moni koza na charge peut-être oza na bana moni ke bana nanga bakenda nano te kobengaka meme kobengaka papa yenga naza mwasi akingandi akufa naza na bana awa namoni ke eza lisusu aobenga ndenge nini soki ayebi même pas information naki existaka bato oyo bamutu akoki koyeba eza le président na bino bato boza nsima président bokosunga ye eza te ke bango nde fo balukaka bino nono basense ta. Parce que pendant le 27 décembre, il y a lancé appel. Donc, vous lancez appel. On a un message aux autres. Mais maman nous sommes dans la bande. Mais tu biso tous un jour où moi quand ça réunion par mois, tous na mabika numéro 1. Na yolo site on a pas icône mboka théâtre papa Moussa. Donc comment ta partir à wana en tout cas et vous allez bien mingi. Ah, merci. Mais ndenge pour lobby que besoin message pour lobby ngapé na comme ça on pas président. Merci beaucoup non c'est là vraiment non ka président benga pour ça numéro na ngai. Comme ça on pas président que ba bezala ba maman mususu o bana ba bazo ya te bazo lila peut-être yo ndem to ko zala ya benga yo bosola comme ça so vous allez quelque bana avec information bosola za mabiti. Merci beaucoup. Mais maman mabanzo lelo pona talent na yo ozo bomba tamulai ba chaîne eze belé zo ko évoluer maman hein na ebité baleki na bino baza basi batombwa misila zali Bellevue zali Dinana la douce que je salue la douce de moi-même je suis Dinana la douce je suis DDTV hein la patronne olobi nini pesa moi message baza wana bayoka na bango et puis bazo luka bino ku bato akala neti bazo luka bino na et pas maman sila ba luka ba bazo luka ba artiste nyonso bato bakunda o baza na ba talent na bango bazo luka bino maman lancer appel maman ya baba ku kazo kayo mais ce que que bazo luka biso peut-être wana ko luka keza lokuta et lokuta parce pourquoi que dans des émissions pe belé auto les capé to lancer appel wana que biso pe ezate que mukolo ko akosala peut-être biso toza chance ya kosala te en tant que mukolo be bana me yo ba lelo invité ngana émission ngana vana na babumbu o invité ngati na lemba na yete oye mama na ngai et bon siko soki peut-être muta zo luka muta benga mama banzo na 2 tableaux 3 tableaux loko ça peza musalo ngana sala na ko boya mama banzo elo moko to kondanaka ba sœur wana yaza na ekaka mukolo groupe muta commencer na go mutu mususu donc bango baza moni entourage na bango de peut-être ebo sansara bango bato donc yo passer message na yo et pas si la bisalu ye moko direct loba pena leki na ngasi la ayoka akoyoka beta porte baba ko pe balanda biso bakoyoka bakopesa message na mama na bango lokola yo lobi ngana koloba pona ndimite ke ozana jouera bien na lobi je lui ai petite na linga o makasi po na koloba po eza émission na loba lisusu bandela kolemba te ndengo oza leki na ngai yo ndenge oza siko soko oza na groupe na yo peut-être okoza na mutu asalela o scénario mais so biso yebi ko bato musuku baza na poto mais akobenga mutu tielanga kingani mpe atie ndenge oza na groupe na ata mutu na mutu asalela o scénario mais soko bina scénario mbala oyo olingi otielanga poso otielanga lolango otielanga poso ilokolo oza la patrona mutu akokoma scénario akosala oboya oyebi ke tozwa bango mabe pour rien nzambe na nga sina moni eloko oyo lancer kaka lancer mama ya babakuka azolanda yo bon tozali vous allez hein bon na moi mama banzo aza vraiment très abattu ngamoko na yo senga na mama ya babakuka babi oza mama ya bana yo lobaki ke okokundola ba artiste nyonso ba fina otombola bango mama banzo yeo famille bota ya Bellevue Konzi
nayebi ke yo ozalaka mama malamu mama bana ebele ta grande sœur est là baza baartiste oyo bana bacharge misala eza te soki biso tobengi bango te basala misala moye baévolue eza te message oyo nazolekisa ngo susu na DDTV chez ma mère dina na la douce babi mwasa motema malamu mwasa motema kokita mama banzo yo tomeke na DDTV tosepela. Merci beaucoup tokomi vraiment kosite tokomi okoma na suka un na bafani na yo mama mabanzo bato balinga ko mingi bato basengaki yo vraiment toyamba yo pe onzemi rendez-vous na biso un mot dire mpona bango. Vraiment napesi mbote be na bafani na nga oyo balingaka ngai makena na ndako nzoka nde bato balingaka mama banzo mpe bazali oyo eyaka osala émission nzoka nde oyo yanga mpe bazali do oyo ya ngai oyo balingaki ke petite sœur yambanga na émission nalingaka bino mingi napesi bino bambote ebele esika bozali donc bozala bien nzambe apambola bino abakisa ebele na bomoi na bino nakopesa bambote. Pourquoi pas maman? Bon na bana kopesa mbote pa ya ndeko na nga mobali to banda na ba mbule bele to zaki bana mikene to komi ya mikolo boye mbondo makasa Maxin ba mbote bele wana penza ndeko noko bana na pesi ba mbote bele epa ya nga ndeko Aminata Mvuba poso bibish ba mbote bele wana ba famille na bosanité Jili Lolango ba diambi ba mbote bele na pesi ba mbote bele na grand frère na ngai ya Dieu donné autrement dit engambe sa yo asoba vraiment on a Londres donc yana ngai asala ebele wato abandeli mokili na kolinga ko zaka yana osala vraiment ebele bola moleki ebele nzambe na nga abomba yo ozwa ta bon ba 120 ans na pesi ba mbote ebele na camarade na copine na nga Arlette Zoua na Paris na pesi ba mbote ebele na camarade na nga Nana Kalema na Paris petit ça na propre na bambote ebele na bosanité Patrick Mbo wana na kati ya Paris bambote ebele na pesi bambote ebele na merci beaucoup maman banzo ngonge komi mukuse merci na bino nyonso ba fan na biso ya na bosani mutu moko bosani shuna ni mama banzo vraiment to respectera mingi basala na nzambe poto za ba chrétienne amen na bosanité ye moko Bishop Israël Makiese l'homme de feu moto na nzambe voilà ya yo vraiment yango wana ekomeli vraiment moto babie so c'est le prière mère uzongi susu yango wana basala nzamba bongo. Merci beaucoup tokomi na suka bino nyonso bopesaki biso vraiment matoi tant na bino ya kolanda biso ba abonné na biso ya KTJ Africa tozana bino elongo tozana pona bino na ba invitation so bozo senga biso tozo kokisela bino ba fan nyonso bolinga joli wa lelo mamulu ba mosa muno kie donc na pesi bino merci na ba encouragement na bino bozo pesa tango nyonso ba suggestion tokutani lisusu mbala ya simo na rendez-vous na biso oyo tolakana kina bino merci beaucoup botika malamu wana mbala sima bye.